et bonsoir peuple africain partout que vous vous trouvez. Alors, lelo oyo toyeli bino lisusu liboso na bino, à chaque fois que vous me voyez, vous savez bien que je parle toujours de la race noire. La conscience de l'homme noir se réveille. Alors voilà, aujourd'hui là, on vient de ya komona lisusu bandeko na biso ya lisanga ya vuvamu oyo balobelaka toujours de la conscience de l'homme noir. Alors, toutaki na kati ya ba confinement oyo tokangamaki na bandako biso ntu bandai ko bimate suite ya maladie oyo ezalaki kotaki na kati na bamboka oyo nyonso ya mokili mobimba. Alors lelo oyo ezali déconfinement oyo esili kosalama, lelo ezali mokolo ya yambo oyo tosili koya mpona kobanda kilongo na biso. Yango ete tolingaki ete avant mokolo ya lelo esila koleka boye pamba te tosola lisusu na bakambi oyo ya biso ya lisanga ya vuvamu France. Alors nde na loboko na biso ya mobali tozali na ndeko mokambi oyo ya lisanga ya vuvamu France, na kombo ya ndeko Mwaila nakanisi deja bosila komona bango deja na kati na mitambo na biso. Nde na ngambo na biso pe ya mobali tozala pe lisusu na mokambi ya vuvamu France na kombo ya Nelukukila Nkelo. Nde tokolobela suite ya mai oyo tosili kolekana nango ti tokomi pe na mokona lelo. Yango ete tokobanda liboso ya kopesa bango mbote yenge keno ndeko Mwaila. Matondo mingi mopanzi sango. Bote mingi pena bae baso ba ona leto na nzela ya emission ko matondo mingi ndeko Mwaila pe tokopesa pe lisusu na ngambo na biso ya mobale yenge keno ndeko Lukukila Nkelo. Matondo ndeko mopanzi sango bongo mbote mingi na ba ndeko doso bazolanda biso na matondo mingi na kanisi mokona lelo eza mokolo moko ya esengo pamba te ezali mokolo oyo ya yambo oyo ya kobanda kilongo na biso. Tosepeli mingi kokoma na esika oyo pamba te tosili komona na uta tango molai tomona na kite lelo oyo esali ete toyeba komona na lisusu. Nde tokotiela bino lolenge oyo ete mateya oyo esali kopesama na mokona lelo oyo etalaki pona kozonga na biso ya bakilongo na biso. Nde tokolobela mokona lelo oyo etali confinement oyo tosili koleka to ba maladi oyo ezali koleka na kati na mboka na biso. Nde tokobanda kopesa liboso maloba na biso na ndeko Mwaila. Nini oyo bozali koloba na oyo etali maladi oyo esili kobomba biso na bandako oyo pe ezali kokoba pe kobomba biso na bandako pe oyo ezali kokoba toujours tango nyonso pe tango tozali kolanda na kati na mboka tozali koyoka ke bato bazali kaka na kobomba makakaka bamosusu soko lati masque te ke bazali kokanga bango bazali kobeta mpona nini ifo bolata masque na ngambo na bino bokolobela yango lolenge kani. Matondo mingi mopanzi sango na opesa maloba na banzi maladi oyo lelo kotisi bato beye na ndako. C'est vrai moni lelo eza pasi mingi parce que nyokoli bato déjà bobi bato bebe na banzi na bato basalaki maladi wana bayebaki basatandaki te na baresultat oyo komota lelo. C'est vrai lekoso pembe mondele azozwa fimbo oyo ya ye kolandela mai oyo asali na mokili nyokoli mokili ya mingi nzoka lelo sikoyo munduki moko ya moke oyo ye azomona kutu te na miso nde komi kobeta sikoyo mondele parce que maladi wana déjà nakobisa bino etali nango biso te biso banoir baexemple concerné te eza tour oyo bango mpe bakandi sikoyo kobetama parce que soki olandi meme a so topena bino awa baya mingi bakufi eza kaka balokoso komi to mondele donc seulement dire que ekomi tour na bango babanda mpe sikoyo kobetama. Donc biso toza so concerné te na makambo wana mais sauf que toza kaka pris possible po topena na bamboka yango confinement tokangami. Et le problème c'est que na mboka na biso na Afrique eza kaka parce que badirigeant na biso baza na bango kaka baauxiliaire bakambaka mboka na biso sous les ordres ya badirigeant européen yango mpe bango mpe lokola bazali kaka baélève ya malamu esengi kaka bareproduire le même discours que bamettre na bango.
yango bazwi kaka discours ya maître banemi wana baboka na biso confinement nzoka mpe na réalité maladi wana mpe mpa na biso eza nango te. matondo mingi mpona koyoka mokambi na biso ya lisanga ya vuvamo baosili kolobela biso ke maladi wana etali bayindo te, kasi biso na koyoka bango koloba epesi biso kokamwa mpe epesi biso motuna mpona kotuna bango mpona kozongisela bango lisusu maloba ete ke mokambi mpona koyoka bino koloba ete maladi yango etali nango biso te, me kasi na koyoka boye bayindo ebele bakufi mpe na maladi wana. Boni bino bozo koloba ke maladi wana etali biso te na mwa minute moke. Bayindo bakufi na maladi ezalaka bayindo bakoseli maladi wana. Bayindo nyonso bao na période wana base retrouver babelaki bake babami baofa yango parce qu'il falaki mpe elata mpe bayindo balatisi biso ngo ya kolatisa na mapasi. Tobani na France tobani na mboka oyo biso esika tosalaka na mosala tozalaki bayindo ebele toza na bayindo na mindele 7 personnes babeli maladi wana. 7 personnes wana moto moyindo moko te ndeka bango na bango bato oyo tosalaka na bango olandi tobani na bato tosalaki mpe na bango donc eza une preuve de la sakino eza iyelaki nango biso te mais sauf que na basi bazona na mifuma kosala expliquer ngo bien le mot que non soki toyebi totalaka basymptôme ya maladi wana mpona ya biso eza maladi ya sika te epai na biso maladi wana ezalaka nango deja yango babengaka malaria yango babengaka malaria donc yango nde ezobeta kaka bango. Donc soki toki tolobela yango biso tobelaka na biso malaria bandaka bango mpe soki mpe tuna bango malaria na bango ebeta bango babeti koka corona bazokoka sikoyo ndete olonga mpe koboma yango esali bango kaka baesalaka sauf que biso bato bakufaka na bango chaque jour na nzala ebele bakufaka na nzala ebele bakufaka na malaria ebele bakufaka na bango na maladi na corona. Matondo mingi mpona koyoka mokambi na biso ya lisanga ya vuvamo basili koyanola oyo etali na maladi oyo ya corona ke ezali kokosela bayindo, kasi tozali kope kobaluka na ngambo na biso ya mobali mpe mpona kotuna kaka motuna lolenge moko tosilai kotuna mokambi na biso ya vuvamo mpe tozali kotuna lisusu bino ndeko Lopekila mokambi ya vuvamo France bosila mpe koyanola biso na par rapport ya question na biso to motuna na biso tosili kotuna ndeko Mwaila lolenge nini bino bomoneli maladi ye wana ya maladi ya corona ezali kaka lolenge bino bokoloba pe lolenge kaka ndeko asili koloba ke bakoselaki biso to bakoseli biso pamba te toyokeke bayindo pe bakufi na maladi wana bayindo baniokwami na maladi wana na Afrique pe tozokoyoka ke bato bazali kokufa na maladi wana bamaske ezali kouta koto ezali kokende kuna na evite soki bino na ngambo na bino bokoki koloba nini na ye wana. Matondo mopanzi sango na kopesa biso maloba ya solo tomoni nani na mpepe ya maladi etamboli babengi coronavirus. En fait eza ba événement moko boye esengaki esalama bongo parce que na mokili tovandi eza na makambo mo ebele oyo biso to mosusu toyebi te me bato mosusu bayebi me biso oyo toza bavutuka oyo tovandi na France toyebaki ke eza na mopepe moko ekoya beta plus bakindele ekozwa bachinois bajaponais bacoréen ekozwa baarabe indien kasi ekotika banoir. Pourquoi? Parce que mokili ntango ebandaki malamu me ntango ekoli nde mingi loposo pembe nde aya kokotisa mabe na kati. Alors toke na bango na bamasolo fallait normalement batika bamabe oyo bango basali mingi na mokili ya bango baboyaki nzoka moto mwindu na kotala ye boye elobi na moyo ya biso ndeko mokambi Mwaila ke bakoseli ye makambo akofi na Kongo. Or soki biso totali par rapport à badonnées spirituelles oyo tata mokili to mpe nzambe apesi na biso bavutuka à travers misongi ya nzela oyo azolakisa biso nzela la komba mokusu toyo comprendre que jusque là
ata moto mwindu moko akufi na maladi oyo aza te bindeko baoyo nyonso bakufi na periode ya maladi oyo nde bakoseli bango makambo bakufi na maladi oyo nzoka biso etanke bavutuka bato oyo toyekola musa bandeko na biso oyo tozala bango ekolo to mpe race moko toyebaki ke vers 2020 ti yango esila eza na mopepe moko ekobeta kasi ekobeta mingi mpo efrape bato ya matoi mangongo oyo tobengi matoi makasi pamba te loposo mpe mpe tomeka ekosolola na bango panda ntango molai atina ete bameka kozonga na nzela batika makambo oyo nyonso bango bazosala mpo bazalaka likolo esurtout ke peuple nyonso azala na se basalaki motu makasi nzoka mokili oyo ekelami na nzambe kote mopepe uta biso nyonso toyebi te kote mabelu ebima toyebi te koloba toyebi te par rapport ya mokili ya lelo po bato bazalaki kala bamekaki kocomprendre mpona nini mopepe mpona nini babele mpona nini oyo nyonso tozomona mai mpe bomona mais biso bato ya lelo la majorité toyebi te ntango mosusu tokotia mingi bamaîtrise bonzambe mwa mopanzi entre guillemets biso bavutuka oyo tozocomprendre mokili ntango mosusu ndenge nini esalamaki kasi par rapport esika tokomi lelo biso toyebi mpe toyebaki ke filme ekoya ofilme oyo mpe ndenge ebeti boye soki mindele babongisi kaka te makambo oyo tata mokili azosenga bango na nzela biso bato mwindu filme mosusu ekoya soso nzoka nde biso banoir oyo tovandi à l'étranger toza bien protégé par rapport à maladie oyo soki kutu tozongi na afrique jusqu'à les atala moto mwindu moko takofi na maladi oyo mais bolibisi mingi mais bato oyo bazokokufa sikoyo kuna di ya quoi alors bazokokufa matondo mingi ndeko na ngai soki totali malamu bato oyo baokufa kuna baokufaka na maladi oyo tomesalana soki tokenda congo na kinshasa biso toemployaka terme ya mingi malaria mais soki tokatisi kaka ngambo ya brazzaville bango baemployaka terme beaucoup plus ya nini ya palia mais soki totali yango ezaka même maladie donc so baterme moto esala po mosusu oyebisi motu pali malaria kosala mwa motu pasi ma réalité eza maladi moko soki totali biso bacongolais ya kinshasa tokomona ntango mosusu typhoïde banda kobeta biso bandaka par rapport ya société na biso disons environnement na biso eza sali te exemple na kokopesa mapa oyo nano totekaka na coin na kini toyebi ndenge ezalaka na braza parci parla toyebi baboulangerie na biso ndenge fonctionnaka mais mapa oyo tomoni na coin oyo ntango mosusu eza kaka bongo bafiniki eloko te soki tolandeli yango petit côté basala yango eza nango kaka mwa mpe mobulu kaka po banorme mpenzi oyo esengaka mpo bato balia biloko ya bien biso tozala ya bopeto torespecta yango te ti ebime mpo masu na nzela tomona bamushi banini mopepe ya salite poussière ma mabelebele donc so en gros so totali biloko nyonso toliaka eza na bopeto te oyo esengeli yango esalaki ebendela biso bamaladi ebele esurtout bino mingi tobengi typhoïde nyonso avanda na kinshasa ayebi kombo wana ayebi maladi wana donc ebomaka kaka na kongo te kasi ebomaka esika nyonso bato mwindu tozali to tozwi afrique noire en général nyonso tosouffrir na maladi wana alors ebomi biso trop ezocontinue koboma biso ti lelo malaria ezoboma biso ti lelo mposo toki tomona bafulu parci parla bakaniveau eza bouché bangungi donc soki tosangisi nyonso wana ezobimisela biso malaria to mpe typhoïde nzoka biso soki bango apala bango bakoloba corona ezoboma bango biso tolobaka ni malaria biso donc bango bakufi mpa na biso bakufi beaucoup plus na typhoïde na malaria ata toke na bango baa na Ghana bango baza na to tozwi Afrique centrale Afrique de l'Ouest Afrique du Sud Afrique du partout esika moto mwindo aza tokufa mais baoyo bazokufa awa oyo mpe balobi bakufi na corona non
coïncide kaka na période ya corona ba misusu pe bakufi nde balobi ke bato wana bakufi na maladi oyo ebeti biso awa. Or en réalité tata mokili aprotegeaki to nzambe aprotegeaki moto mwindu nyonso na kwe nyonso esika ya bolimbisi mingi mokambi na biso toyebi te maladi ye wana ekoki mpe kozwa moyindo abiki na ye ou bien etikali kozwa moyindo te. Matono mingi ndeko na nga biso tozo préciser bien par rapport à badonnées spirituelles oyo tozala ngo maladi wana etikali kozwa moto mwindu moko biso mpe tovandi awa ndenge nini ezwi biso te. Non, mpona nini parce que biso tokutanaka na nengwa moko boye nengwa wana bango balobi ke bazwaki maladi wana bazwi maladi ye wana mama moboti na bango nde baye kosalela bango kisi oyo batiaka mai ya moto bazipi yo na kati après bayaki kobika nayebi te bino na ngambo wana bozoloba ndenge nini. Bon biso so tokoloba boye po omoni mokili etambolaka na programme nango bamindele baza na programme na bango oyo fo bango barespecte epuis bayebi temps na période oyo bango bakomi biso bato mwindu toza na programme na biso oyo econcerne biso kaka bato mwindu ezala bango baza na bantina bosea nini partout esika moto mwindu nyonso azali aza na kati ya programme na biso. Alors biso bato mwindu ndenge toza wana na période oyo tokomi toza protégé makasi koleka peuple nyonso oyo atika et surtout que ekomi ngonga na biso sikoyo po bandeni totelema parce que Afrique azosala renaissance par rapport ya programme oyo tata mokili apesi biso baafrikaine soki toyeba mindele toomona mindele bango baveillir déjà basali déjà temps na bango bakomi déjà na suka. Or so toke na Asie tika tomona bachinois bajaponais bacoréen bango barajeunir donc c'est-à-dire nango bandeni babotamaki siko bakomi na mwa période moko ya jeunesse en fait. Omoni so moto aza mwa jeune azala na mwa bokasi donc eza siko bango bakomi donc na bokasi mpenza baa na temps pena ya mwa ya kosala pena ya kobunda bitumbo ya makasi. Oh so totali ndeti bamindele bango bakomi fatigué ya kwani mutu moko loba abi webinga sena alaka mutu na wazo yana betika ku de tete mwa koika Céline azalaka seko za susu ko mutu azalo loba yo so sakana na betu ku de tete ko ya yo kwani ba chinois na minute ba defisa ba américain bongo ba defisa France bongo ba osala ma mbebeli autant so ata bango mo occidentaux so ba tali ba comprendre rien na minute soki biso toomeka koexplike makambo oyo boye po toza na programme na mingi tosebazaka programme na biso or na programme na biso bato mwinde oyo toza wana eza koka nde tolobi nzambe na minute oyo moto akoboyanga avanda na ye aza na ngambo na biso omona protege biso pandemie oyo ebeti biso matondo mingi mpona kolanda bino donc so tokosilisa likanisi eza na moto mwindu moko te azwaki corona abiki nango te azali matondo mingi nakanisi nakolobela na bino tosili kozwa motuna moko na kati ntango soki toke na ngambo ya bible tomoni ke Moïse ayaki kobikisa bana Israel na kati na Egypte babimaka. Alors biso sikoyo ekolandela koloba na bino oyo bosili koloba oyo bosili ko expliquer donc bitumba oyo ndenge yango ebandi elalo ndenge bolobi ke tata mokeli to nzambe aza na ngambo na biso donc tozokende na kolonga na kolongwa na bapasi oyo toza nango matono mingi ndeko na ngai na mutuna botuni biso omoni eloko esala pasi to esalaka pasi ya mosu tovandi tokanisi
biso bato mwendo tokanisaka lokola citation na biso ezalaka kaka ndenge eza bongo soki totali beaucoup plus wana to tolobela mingi Afrique noire tokomona soki na esika nyonso moto mwindu aza tozwi ka Afrique noire en général situation eza mobulu la vie eza compliqué donc un mot boye mwa pena moto avandi comprendre so te nzambe mpona nini otinda biso tobotama na bamboka boye na bafamille ya boye donc mpona biso mingi totiala motu depuis bakoko na biso tozalaka kaka na souffrance to na misère nzoka te eyaki kokona biso bazalaka bien bato baboyaka kondima ke peuple d'Israël a passé 430 ans en Égypte en tout cas etali bango mais oyo bamekaka kocomprendre lisolo ya Moïse na kati ya Égypte bomeka suko pusa makanisi musika Afrique eza continent wa bato mwindu Égypte so totala ngo eza na kati ya continent wana bon so tolandi map monde ya par rapport à mindele nde bameka koexplike biso tozomona Afrique Égypte eza na Afrique du Nord wana par rapport à map monde oyo mindele koexplike biso totala tokomona totali carte tokomona Égypte eza na siko continent wana ya bato mwindu oyo bandakala nzambe akeyaka kaka bato mwindu mpona na oyo baboyaka kondima ke Égypte wana ezalaka ya bato mwindu siko mindele oyo bayaka kovanda wana babotamaka na Afrique to bayaka kaka koya bo soki babotamaka na tani nto na periode matondo mingi bokata biso limakanisi matondo nzoka nde soki totali Afrique wana ezalaki ya bato mwindu do bato mwindu nde barenyaki kuna basalaki nyonso soki badodeta yango sikoyo tolala kasi bato bamindele bayaka koya baotaki mosika barezo ezali omoni jour toza temps tokoexplike pourquoi bayaka et puis mpona nini falaka baya ngeta et puis na temps nini bango bayaki to na période nini bango bayaki milefu mingi kasi motuna botuni biso na torépondre te donc c'est-à-dire combien la période mo boye lokola bango balandaki vie ya bien na terme oyo eza facile pour ba comprendre vie bonne vie oyo ezalaki na Égypte batingamaki yango wana neti biso bato mutu omwa so tozongiki lelo mobulu mpo koto vie ezalaka bien que parmi bango bao mpe badotingama bongo ya biso baegyptien selo wana motu nyonso azalaki motu nyonso te azalaki bien mais par rapport epai na bango awa na Occident bazalaki bien par rapport ya kuna yango moni sikoyo baboyaki to banokanisa kuteka njour bakozonga na Occident mais ntango na bango ela ekokaki nzambe asalaka travers Moïse azwaki bango biso mpe sikoyo ndenge toza boye tokomi na temps oyo biso bato mwindu vouloir ou pas po tosala retour epai na biso zomona sikoyo baduple oyo ebetaki baegyptien balani baegyptien seri wana oyo baboyaki kolibere peuple d'Israël yomoni sikoyo na minute oyo ekobeta mindele bakomi tour na bango mpo bazwa fana bolimbisi pena etando eza minute bolimbisi makasi me tokosenga bino tomeka nanu kolanda mateya oyo tosili kolanda na mokolo na lelo oyo tolanda ngo nanu après ntango tokozonga bongo natuna bino susu bamituna oyo elandeli mingi par rapport ya makambo oyo bosili kolobe matondo mingi tolanda mai oyo tosili kolanda oyo ezali mateya oyo ezalaki ya mokolo na lelo oyo balobeli moyindo toyeba kozwa oyo ezali donc tozwa bopeto na biso donc tozwa bopeto na biso toyeba komilesa malamu toyeba komilatisa malamu tozala de vue na liboso ya bato tozala présentable on peut dire na terme un peu ya malamu donc tozala présentable na kanisi na kokoloba mingi te na tolanda mai oyo esilaki koleka na kati na lisanga ya yo
Alors ceux qui te bandit qu'on néglige partie à mosuni na biso to banda kaka ko mona etumba o to keneka ko wela mona etina molimo tata nengwa nde esika ebele to kosala ba erreur nde esika ebele to kolobete matia o to ko yekola lelo batangisa biso yango malamu te nde esika ebele to kolobete ya solo il faut to revoir ma emosusu nzo pesa lo lengwa te ezaka ka pona ni poete esika o yeki etumba o yeba ki ko kabola te ko yeba te importance ya mosuni nga zalaki nango pe eteni ya molimo. Molimo na ngasa ne libre. Molimo ya mboko la boso za ne libre. Parce que le loso na lobi OK. Na so na benga mo kam lukukila na bana bana okanise na benga. Wana molimo. E wana mukila musuni. Pona benga il faut le téléphone. So na téléphone te na benga ite. Mais na molimo na okiko communiquer na pesi sentiment na nga ayoki. Mais netina musuni esenga na utiliser eloko ya musuni. Siko lokola pe to vali na mukila musuni, to yeba ko batela misuni oyo tozali. Alors misuni na biso pe ya moko na biso ezala pe arme ezala pe outil oyo tokoki pe ko utiliser ko landela itumba oyo tozali na yango lelo tolobelaka mingi ba tolobetami masolo ya ba secte beli to ba rose quoi ba franc-maçon ainsi de suite ba biloko wana soki ezo exister ezali parce que bango ba s'investir pona kolonga na eteni ya musuni eli koloba nini ba investir kati na moto basali effort ba bongisa bomo ya musuni ya moko na moko basali effort tant otalié oyo ka posa ya kokota franc-maçon pona nini pour être musuni na ye eza ko attirer yo donc ceux qui musuni eza ko attirer oki pe ko utiliser musuni wana pe et attirer pe na ngambu ya eteni etumba tozali na yango donc esengeli pe musuni na ngai pe ni moila na ye ba pe ko salela yango pour être ezala moko ya instrument oyo ko benda baino na ngoma fungi oyo pe ko te baino na ngoma fungi mbao oyo pe ko sunga pe baino ko benda ko futuka. Donc, essayez de combiner les deux. Parce que, de l'autre temps, tout la Nesonyanzi, ça est fort. Tant que tu as la émission, tu as la télévision, ça là est fort à préparer les autres dans Moussou. Balongonke, Allélo, Famo, Nesonyanzi, ça là est fort à préparer les autres dans Moussou. Et Kolobani, sur laquelle émission, à la petite bassin, il y a Kitoko. Quand on va noter, on dit, ah, mais pourquoi tu n'as pas besoin de Kitoko? Déjà physique na ye o sepeli na o atoli ngaka message na ye te kaka nenga lati wana o sepeli après otali makambo badi kobima na monoko na ye donc même les sonyanzi là azo combiner les deux azo combiner tenine ya musuni na ye epesa yo poso la da sango na ye azo combiner sango oya ye donc esiko ko boya sango na ye atala musuni na ye osali nini o sepela nango ata aye kote ya sango ya lobiko ya baindo sango ya bakoko basa koko ba rejeta mais ceux qui a na même sango a changé accoutrement tant on suka lo lenga la présenté so sango to ngato boya sango oyo mais lo lenga ne sonyazi la même so sango oyo et puis c'est pour ça to la yango et belle tu histoire de tu ba futuka et belle le to ma fier ya kozala futuka pour la ni o tepe futuka à sa propre o tepe futuka aza lo lenga ya malamu donc lo lenga ya musuni ya futuka ezo sunga pe bandeko na biso ba ya pe kolanda sango na biso eli kolobete ngalo ngala pe za futuka na ye ba pe na ko utiliser eteni na nga ya musuni nzoto na nga musuni eza la porteur ya message oyo pe komema ba indo ba ya kolanda mbango pe bala na tomato za ina balongoke alelo famu ototia boya fumu kimbango nyonso wana susi nini kaka poete nzoto ya baindo ekangami eske nzoto ya baindo ekangami esenge nzoto ya baindo kokona kokangolama siko nzoto ya baindo kokangolama na ba discours kaka te kokangolama na misala na ba action pe na balolenge oyo tokosalela yango lokola ezali nzoto na biso nzoto ya moto mokolo na mokolo bien que eza nzoto na ngai mais nzoto na ngai pe chaque jour azalaka en conflit na ye moko nzoto ya moko na biso chaque jour aswanaka na ye moko yango ntongo alamukaka na ntongo emokokaka mapekano etoki elumbi solo yango ntongo alamukaka na ntongo emokokaka monoko no elumbi solo yango ntongo alamukaka na ntongo emokoki nzoto no ebimisi salite mpona nini lokola nzoto no azalaka en conflit na ye moko nzoto no moko chaque jour abimisaka salite kaka ye moko mpe azoproduire balongoke salite oyo moko azoproduire nzoto no moko asala nini abimisaka yango eleki koloba lokola nzoto no moko abisaka salite oyo moko azoproduire moto na moto moko na biso aproduisaka salite oyo ebimaka na kati na nzoto na ye moko
donc moko na biso mabe pe oyo ezaka mabe pe ko détruire et uta libana te e ko peka kati na ye moko biso na chiba balobaka chidi chijaja lokunda chidi munda mwalo eloko eliaka nyango aliaka lideso zaka kaka lideso ama uta libana zaka kaka lideso pour être nzoto nanga azalaka toujours en conflit na ye moko lokola azali en conflit na ye moko nda salaka effort abimisaka toujours salité oyo en conflit na yo la bimisi yango yo pe moto chaque jour pour salaka nini obundaka pe kaka na salité na yo yango ntongo lamukaka na ntongo eloko ya liboso nake na douche na sukoli nazwi bosada na niki monoko na latibi na bako lobi lisusu obundi kaka na salité na yo na poko avant lala olamuki na ntongo osala eloko te valaka na ndako depuis ntongo ti poko omona kena na poko avant lala nzoto leo osala sala nini okota douche donc yo moko obundaka kaka na salité na yo moko toyeki longo lelo tokuti yango bosoto tokumbi lobi lisusu soki toye tokuti yango su bosoto parce que na kati ya bomoi eza bomoi ya etumba donc lokola yo obundaka déjà na salité na yo moko na nzoto na yo bomoi ya musuni elobi nini donc bomoi ya musuni ezali bomoi ya etumba donc eza principe ya tata mokili lokola ezali bomoi ya etumba esengeli moto pe abundaka mokolo na mokolo na mokolo na basituation na maemaso azali bongo na okutana na yango po ete soki obundi te otikali na eta wana soki oboko sukula otikali na ngambo ya salite nzoto ebimisi makwanza ebimisi mapalata elumbi solo soki oboyi kobunda nzoto na yo moko akovala so na bato te okokima bato parce que oboko obunda mais parce que obundaki na salite yango oseleki tovandi awa de soki tovandi biso nyonso awa eza parce que na ntongo ya lelo moko na biso abundi na salite na ye soki toboyi obunda na basalite na biso tongo tovanda te tongo tokota awa ntango mosusu solo etondi awa mais parce que nga nayebi ke soki nake kuna lokola nabundi na salite na nga te so nake kuna na kolumba solo na kolinga nakende te yango nabundi na salite navandi pembeni na bato yango wana mpe lokola obundaka na salite na yo chaque jour est une épreuve eloko nyonso kosala c'est une épreuve mpo na yo esengeli moto mpe ayebaka kobundaka na baépreuve na ye na oyo ye mpe azokutana nango na kati ya bomoi na ye lokola mpe toye mpe etumba yango mpe d'abord eza épreuve na kati mpe ya etumba yango mpe lisusu to lisusu na baépreuve donc bomoi yango eza kaka bunda ya mokolo na mokolo donc kokende na okonyonga te kokende koregrete te balongo botiki ngai balongo mpo ani bosali nga bo te parce que na moto atangi nsiku esengeli kofungola mayele na moto atangi nsiku esengeli ayeba kotanga na makambo oyo azomona parce que yo nga moto moko te awa azali spécial na biso tata mokeli moto moko te awa tata mokeli mpo na ye abiki aza spécial epai nanga te biso nyonso tozali babundi ya tata mokeli bolingo eza ndenge moko mpo na biso nyonso tata mokeli considération ezali ndenge moko mpo na biso nyonso mais kasi nde mokili esika tindi biso tovanda eza mokili ya etumba yango ateyi yo mais omiyebaka te ke chaque jour tomokendaka na douche obundaka na salite abandi koteyo na nzoto na abi nini talaka nde obundaka na salite no chaque ntongo talaka nde obundaka na salite monoko no chaque ntongo talaka nde obundaka na salite ya nzoto na yo chaque jour lolenge mpe moko esengeli obundaka chaque jour na bomoi na yo yango ezalaka ntango soki 5 ekoki réveil ekati yo obundi pongi na ozopena na pongi réveil ekosone oza oblige olamuki obundi na pongi olamuki obundi na malili ya hiver okekayo balongo okei obundi na malili ya hiver okekayo osali mosala mosuni ozongi oza ya kolemba na ya kolemba na okomi na ndako obundi sur la situation il faut lamba bana balia papa alia simosala nini simoki kolala wana bomoi na biso tobundaka na pongi na ntongo tobundi na batransport tokebunda na mosala nsima tozwi na mpo tosala nini tolali mais mpo na nini moto aza kaka na facilité ya kobunda bitumba ya kobunda na basituation oyo eza na intérêt na ye ingita mais sikoyo lelo toza siko face ya une réalité komo nango etumba lobi kola poso moi etumba toza na yango mpe eza koimpose biso mpe bacaprice na yango mpe eza koimpose biso mpe baréalité na yango oyo esengeli moko na biso mpe asomettre abunda na baréalité ya etumba mpo ke ye mpe na ngambu na ye akokisa akoma esika tata mokili alingeli moko na biso akokoma balongo kei banga tata kolamukaka na ntongo obundi na ntongo ke mosala na pokwa ozelaka to na suka sanza ozeli bafuti omongo na yo bafuti osalaire na yo oli osepeli ingeta wana ezali etumba ya mokili na mosuni siko na etumba ya tata mokeli
tata mokeli pas ça fait ko gratifier moko na biso selon posa na ye selon choix na ye selon yendenga ko lingela ko pesela pe ko futela yo pamba tena etumba tozali mobundi to kosana te vie ya moko na biso pas tata mokeli déjà tracé vie ya moko na biso est déjà tracé tata mokeli ça tracé vie na biso donc makambo susu e la biso dans si moko na biso assez remarquable on nous a dit ça likambo on force mais les camarades peuvent que si mina ngote ezongisi yo kaka ezongisi yo na oyaki on force ezongisi yo parce que le quoi tamu ka ça tracé là qui moko na biso nzila ata na bundi ndenge nini ata na ke konyo komande nini akozongisa ko sala ba effort na yo au moins na kutekeka na ba échec mais tant on se retourner on sala ka ozelika posa na ye ndesco se retourner et bele tozali awa tozu ba déception tozu ba passe ya balolenge na lolenge mais lo moko oyo longo biso teza bolingo musatra balongoke et bele tozali awa tozu pena ofandi pena bosani papa na mokila musuni nanga ça papa ok na gauche que na l'autre esimba te mais loko zo longo yo te ezaka bolingo ya tumba oyo siko ndenge nini okoka kolongola te bolingo ya tumba oyo kati na yo mais en même temps oza na facilité à kozala dessus en même temps oza na facilité à lâcher prise en même temps oza na facilité à koloba ke non te na tiki na vai na ndako mais ntango kolala kaka pongi c'est comme si barapela ko na litu c'est comme si omona kaka ngeno lokomo zo ke non etumba oyo yoza yo bakela yo po bunda lokola yo basi ba tia etumba na kati no basi ba imprimant donc tata mokele ça c'est imprimant etumba na kati ya moko na biso to ko kate ko kima yango otika na kati yango mais poto vanda siko na kati etumba esengeli moko na biso a tenir pe compte na facteur musuni na ye abatela musuni na ye a contrôler musuni na ye pour apesa molimo na ye facilité ya ko agir pe ko kokisa oyo ye ayeli na mutuli ya musuni balongoke alelo famu ya balongwe tala lolenge esengeli tokanisela etumba oyo tala lolenge esengeli tosalela etumba oyo atane moi tolia malamu vuva molobi te ke liaka batango bisi na mapa te papa lia fufu lamba lia tonga nzoto na yo vuva molobi te ke tozongeli bakoko tomana kolepa makasi te okokufa lia fufu nzoto zwa makasi totika oyo eza baje po nzoto ezala nini ezala makasi donc lamuka na ntongo pesa nzoto makoki oyo aza nango besoin po ete molimo azala na facilité ya kosala kati na yo balongoke na français balobi un ventre affamé na point d'oreille libungu eza na nzala ezanga matoi mutu oza na nzala to ozobetela masolo ekota te mais soki mutu libungu to ozobetela masolo esala nini ekota siko boyebisa ngai nani ateyaki biso ete tonyokola musuni totika yango mpo tosala mosala molimo kosala yango wapi po te mosala ya molimo wana tokosalela yango na mokili ya musuni pote bayaki mpavita soki mosala ya molimo soki basaka na molimo nde babotama te bato bafumuki mangu soki mosala basaka na molimo nde babotama te bato soki babotamaka bato ezalaki ete baya bakokisa na eteni ya mosuni po ete bazala eleve na eteni ya molimo balongoke yango bokomona nini banzambe nyonso bato basambelaka bazalaka bato babotamaki na mokili ya mosuni bakokisi na mokili ya mosuni nde ntango bazongi na mokili ya molimo bazalaki eleve nde bakoma kobela mpe kosambela bango milimo nyonso toyebi babotama nanu bato bavandeli bato ntango bazongi na mokili ya molimo bazalaki eleve nde bakoma kobela bango admettons que yaki mpavita abotamaka te tongo toyebele wapi tonga toyebela yaki mpavita wapi toyeba yaki mpavita kwasa nini po abotamaka admettons que fumukimbango abotamaka te tonga toyebele wapi toyeba fumukimbango kwasa nini po abotamaka admettons que nengi abotamaka te tonga toyebele wapi toyebi bango po ete abotami mutu donc po ete toyeba mutu esengeli apase atika empreinte na mokili ya musuni nde empreinte wana atikeli biso bato ya mokili musuni oyo tokomi kobelela musuni to molimo wana po ete ayaka bongo mpe na kosunga biso elingi koloba ete biso mpe babundi tolongwa na illusion tokota na etumba en fonction ya réalité moko na moko atia mosuni na ye lokola épreuve moko na moko loba ete mosuni na ngai aza na ntina po ete posa molimo ezali oyo ya kilongo mais après il faut déplacer nzoto wana ya kilongo po molimo
akolongwa na ndako neta ye awa po toloba ete nengimbi to bokomi lokwila ye awa eza parce que tomoni bango bavandi po toloba ete nelongo ayaki eza po tomoni nelongo avandi mais combien mpe baye te ndenge avobi aza te ye aza te na mosuni donc automatiquement molimo ne mpe aza te donc mpo ozala eza molimo na yo te nde aza eza nini eza mosuni na yo nde azomarke présence ya nini ya molimo na yo balongo ke donc soki mosuni aza te physiquement automatiquement oza pe te na biso mpo tokokonte yo te mpo tokonte yo esengeli ozala présent présence physique yango ejustifié mpe présence nini présence spirituelle donc soki siko physique wana oyo esengeli eaccompagne molimo esala mosala na yango ozimo physique wana onéglige yango oniokoli yango mais automatiquement molimo na biso akoperdre lolenge ya kosala mpe kokokisa mosala oyo ya ye nzoka mpo molimo asala akokisa mosala na ye esengeli biso topesa ye bakapasité wana esengeli biso topesa mosuni na biso tobatela mosuni na biso toliesa yango malamu tomelisa yango malamu tobatela mpe toprotege yango et c'est ainsi que molimo akoya koréagir mpe kokokisa mosala na yango yango tolobaki na ebandeli na etumba to mobunda atako tokotalaka na molimo mais moko na biso ayeba na kobatela mosuni na ye mpo na nini mpo ete siku tata mokeli aza principe na kati ya principe azolobela biso kaka olandela baprincipe na ye soki obimi na principe ya tata mokeli okeli banda alors soki ofai na principe ya tata mokeli okute na ye tata mokeli donc tata nengwa baproblème na biso bamikakatano na biso bankokoso na biso yango te nde kolemisa moko na biso etumba oyo nyonso tozali nango yango te nde kokimisana etumba oyo zonga kaka na kati na yo moko soki deja obundaka na salite na yo na ntongo okotaka na douche yango etumba oyelaki deja chaque jour osalaka lolenge mpe moko obunda chaque jour na environnement mpe na société esiko kose retrouve mais soki ondimi kobunda te elingi koloba ete ondimi otikala mpe obebisa nzoto na yo moto abo kosukola abebisi nzoto mpo nzoto ekolumba solo nzoto ekobimisa bakodi abimisi bamapalata nzoto ebebi donc ça veut dire que soki mpo boyi kobunda na situation na yo obebisi mpe nzoto na yo oempêche mpe nzoto na yo mpe molimo asala nini asala évolution balongo ke alelo vuvamu oya fumuki mbango soki nzoto na yo obundi na motoki obundi na sola munoko obundi na sola mapeka basola mapeka na yo eza batata ngimbi basola munoko na yo batata mwaila bakolia na yo banelonga bango mpe okutana mpe na bango siko na kati ya etumba il faut yo mpe bala mpe kobunda na bango po ete soki mpe ngala mpe nabundi na bango nabundi na basituation wana nde epermettre nga natikala bopeto nakoka mpe koavanse mais soki na mutu na ngai naboyi koaffronte naboyi kobunda na basituation na ngai elingi koloba ete na condamne mosuni na ngai ebeba balongo ke kasi esika mosuni na ngai kobebela moko na moko ntango tozonga siko na mokili ya molimo okende korendre bakote mpa tata mokili po ete arapele biso okendaki na mokili ya mosuni kosala nini tosoki bona koma matondo mingi nakanisi bosili kolanda oyo ezalaki mateya na biso ya mokona lelo oyo lisanga vuvamu oyo bango bazali koteya na kati na loposo moyindo soki tolandeli lisanga ya vuvamu ezali kaka kolakisa ete baza na bolingo ya loposo na bango bazali koluka kolamusa bayindo bayeba kososola lolenge nini ya kobika na kati na mokili na yango nakanisi bosili kolanda oyo ezalaki mateya na mokona lelo oyo nde na kotala nyonso wana comme etando ezali ngonga nde tokozonga mwa moke mpona toya kolobela mwa moke totuna bandeko na biso bazwa ata mwa ntango moke ya koexplike biso par rapport ya mai oyo tosili kolobela awa mpe na par rapport oyo ya mateya oyo tosili kolanda na mokona lelo nayebi te ndeko na biso bokoki koloba nini na mai nyonso oyo tosili kolanda mpe na mai oyo ezalaki lokola neti sujet na biso ya mokona lelo matono mingi mopanzi sango na banzi tolobaka chaque fois ete lisanga boma ezali etelo ezali ekole ezotangisa bayindo mizo komikela ote le loi de la création ndenge mopanzi ya watu koloba awa ete
ezoleka lelo biso bakutuka toyebaki yango andré kuna na banzi même na baconférence comprendre tosalasala tosolobaka yango déjà président nango ekosalama na kati ya bamboka oyo biso ezokamwisa biso te parce que toyebaki ekosalama lolenge moko mpena oyo mpe ezoya mpe lisusu ekosalama mpe lisusu toza déjà averti toyebi qu'est-ce qui va se passer demain yango moni na kati ya programme wana toza na kati ya manaka ya kobongama mpo tozongaka mboka na biso nzoka lokola tozali eteyelo tolalela mateya ya lelo tobetaka ase te na moto ayeba te role ya mosuni na ye parce que nzoto na biso ya mosuni tonéglige yango te po soki obeli lelo molimo na okoka kosala te moni lelo bandeko ebele bakufi tanso na bozoba automatiquement molimo na yo mpe akomi condamné asala fin ya mission na mokili ya mosuni raison pour laquelle temps yango ye toza nango po ke moko na moko aprépare mosuni na ye mpo na ye moko mpe mpo na avenir ya etumba mpe mpo na avenir ya bana na ye donc moko na moko akontrole oyo azolia akontrole oyo azomela po aza nanu bien soki mosuni eza bien molimo ovanda malamu mais soki mosuni mpe aza malamu te molimo mpe azwi nkokoso yango kaka nyonso kaka na kati mpe na cadre ya etumba nde kolandelanga ekola mpenza malongo apesaki biso lolenge mpe moko tozongi baaktivité na biso ya programme monotene awa ya liberté sur scène bandeko balandaka biso boya tokutana tosangana mpe na liberté sur scène 66 rue de Seine na liberté sur scène bayebani koya awa RRD tokiti na maison le fort na maison le fort tozwa bus 217 direction Vitry sur Seine tokiti na arrêt Salvador Allende ndelo a partir ya wana toza na 4 minutes na makolo mbi tokomi na kati makolo esika boya ya mingi bandeko tosangana tobunda etumaluka bayindo nde esika tokotya pena moto oyo kotombola lisusu mpenza lokumu na komikemba matondo mingi mpona kozongisela biso maloba yango tokoloba ete maye nyonso touti kolanda na mokolo na lelo oyo ezali retour ya kilongo na kati ya kilongo ya France retour na bango to retour na biso mpona kosangana na biso tous les samedis à partir ya 13h30 toza déjà wana 14h pile tobandi yango ete la même question oyo ezalaki posé epai ya ndeko na biso nde tozali kotuna lisusu epai ya mokambi na biso la même question nayebi te soki bokoki koloba nini par rapport oyo ya mateya oyo esili koleka na mokolo na lelo oyo mpe par rapport ya sujet oyo ezalaki ya confinement mpe na déconfinement oyo tokoti nango na mokolo na lelo maloba epai na bino matondo mingi ndeko ngimbi opesa biso susu napanzi mateya na biso ezali malamu biso moi personnellement naza nano na sentiment moko ya esengo mpo tozwi ntango ebele na bandako okutela su te na bakilongo nzoka biso tosepelaka mingi koya kokembela te kokomisa balongo kasi esika oyo tokembelaka te tokomisaka balongo na biso awa banzi mokambi biso mayina bapesi adresse donc na bandeko oyo tozalaka deja oyo toza baputuka toya tokoba mai oyo tomesana kosala mokolo nyonso ya samedi to mokolo moposo mpe lisusu na baoyo boyokaka boya po mai ya ntina bokutana nango ekozala siku ezala bongo na loi de la création to mibeko na likela kongo tobengaka siku na nsemon anza wape esika tokoyeba kososola ndenge kani mokili etongamaki kasi mpona mateya ya lelo zwi mokana nsi to ezolobela bomoi ya moto na banzi motei na biso lelo alobi eloko moko ya motuya ntango moto alamukaka na ntango bon tozoka na mwa moke avant moto alala akobose monoko asopeli nzoto bie aseparfume etu na ntango akolamuka lobi akolamuka lolenge moko te azalaki yango alala otango olali okokotoka okopela oyo elobi mpe pandata molai ebotiboti oyo ebotaka wana za mapeka mpe kootoka normal ntango kolamuka eta na yo ekochange esenga susu osepeleke to mipeke kasi mingimingi tosepelekaka na mai mai yambokaka solo na nzoto elongolaka solo nyonso tozalaka kuna nzoto
utiliser savon et tout ndenge ezala kasi biso mpe na bomoi na biso tososola eloko moko esengeli na biso tozwa basolution mpe ya baproblème oyo po soki moto azolongola salite na nzoto seke eza problème oyo ngeta po soki abi te monoko longe kozala solo te donc eza na eloko moko ezotungisa esali mpe kalanga tozwa neti na opesa exemple bato babelaka maladi ya basa bakoka eki bamona lese ata basokoli esila soki esengaka balukela mo basolution nzokande produit moko te ya mundele esisaka sola mapeka oyo tobengaka masasamba kasi biloko wana po esila biso na kiboyindo to na kibokoko toyebi nini tozala batraitement nini tozwaka nzokande so tozongi na mate ya lelo esi biso tobunda po tozwa solution ya baproblème oyo biso ndenge moko kaka kobundanaka na salite oyo tolamukaka nango toluka mpe susu tobundana po tozwa basolution ya baproblème oyo eza nango na banzi mpona tokende ta mosu molai te mpo bawasala biso sini awa oyo ta mosu baya kotalisa mpona matondo mingi nakanisi oyo ezalaki présence na bino na bandako na bino mpona moko na lelo oyo ezalaki sujet oyo tozalaki nango ya kobanda na biso kilongo ya makambo oyo euti koleka maladi ya bacorona bandeko na biso basili koyanola malamu basili kolobela biso ete maladi yango ezalaki nango oyo to bayindo ezalaki mpona bayindo te ezalaki mingi maladi oyo ezalaki eyaki mingi mpona bandeko baloposo mosusu alors bandeko na biso nakanisi bosili koyoka moko na moko lolenge oyo basili koyanola na lolenge wana bino oyo boza na basituation boyeba komela biso place ya kobongisa mpona ete toyeba kobongisa pamba te mosala oyo ezali kosenga ete bacommentaire na bino eyeba kopesana yango ete tosili kopesa bino mbote mingi bayinge keno bisika oyo bino bozali nde tosuki esika iye wana na moko na lelo oyo nde topesi bino mbote na bino nyonso